me azalaki wana na leke awa ni kamonini eh olingi obetangaye eh na sali nini eh nakanga muno kona ngaye est-ce que mwana mukebo ya gogo lobila ngaye bongo loba la vie est spirituelle yango mama na bodelio ipoche mutu na yo na sia losambo upoche mutu na yo na sia couverture c'est-à-dire kozangate na prière tozo sala masekite tozo sala religion te mokiliozo monoyo eza spirituel bat moko bazana bazana lisu moko bazo landa mouvement na yo makambo yonso oyo balapi na eke yo kosepela te so ba monike esengweye fo ba sala nyoso ba bebisa yo koye bate me oza influencer na nguya mususu physique te me spirituel lobi to moni moko alobi to koti si molimo ya kanda mobali nyoso bakoya ifo asilika abenga na bango e aza toko otali lobi denge molimo ya kanda ezo reagi yo moko yebike oyo eza molimo azo tomboka mobali nyoso bayakaka abengana kamango ye moko abi mebiso nde to cheye molimo ya kanda abengana mobali eloko muske asilikeli mobali mobali ya kimi azawana azawana na koral aleluya so omoni makande ngwana eza yete eza mobali na eza mwasi eza yete boba obunda yo sete bondela kaka po oyebike eza molimo mojetubayo omnombe sesi otelwana ekoisami natika yo ye yo sali nini naye osali nini naye Osali nini naye Osui et depuis quand? Ah, au tout n'angai, on est si d'acquis. Ah, on doit que des fois son maman bongo, na boite na moanda, y'a si mi mai, aye binga tire la tire. Sotango a si mi mai. Au côté lié. Molimo ya sire yose na si amugomo n'angai. Na pengana yo na zoto wana. Na pengana yo na zoto wana. Moto ya molimo zoto etu mayo. Oyoki. Bazo kene voyage na mwanda likolo ya mai. Mama salini. Ami. Ye asimi nini. Mai. Molima sire akoti. Sikoyo. Mabe za wapi. Nani asima kama ite. Me. Azo luka kaka. Point de contact. Sirin à côté. So, au côté, mission nini au lingo sa na zela na e. Yonin, a bala te, na bala ye. O bala ye. Yo sirin. A bala te. Moi, moukiebo, e biete. Mi bali balanda ka ye. Balanda ka ye, moko bale kata sa beke. Azambula boni. Loba la vie est spirituelle. Et kamusi yo, eh? Ok, lobi, babali moko na age ya 2 ans. 2 ans, babali ye. Bafuti don. Yo zo mouna mobali a ye, ipa na yo mama, apesi yo bongo neti a legi yo. Zoka ndeye, azo futa dot ya mwana 2 ans. Natuni, est-ce que babala ka mwana 2 ans? Albi, oui.
pona ye ayisinga wi apale na aja deso yangwana denga koliboye akokiko balate akovana na libalate.